Bonjour la famille, c'est Gilmas toujours na kati ba analyse organique. Lelo toyoki biso nyoso edi badiata DM directeur ya marketing ya Fally Ipupa aleki na réseaux sociaux koloba à partir ya lelo mutu akofinga musicien na kombo ya Fally bako bloquer ye soki pe ba a continuer ko sala bako porter justice akozala na problème na ba avocat ya Fally Ipupa. Message moko ya bien vraiment message ya paix mais eloko tozotongi to loba na katia émission depuis kalawana bango bazalai koyoka te ke batwana baza kufinga ba vérité oyo tindi edi badiata sala émission wana naza ko bimisela ngo bino na katia émission oyo bande konanga so boyoki émission yo nelengi bomoni ke ba contenu nango eza bien bochela nga ba commentaire parce que ko sala pe bien na yekola makambo ona bosani ou bien so bo bakisi na ko yekola kaka so bo se pepe na emission bo tia ba coup de pouce so ina nos abonnate place na yo yango place ba abonnement ona bengaka toujours intelligent. Fally Ipupa na Bruxelles ava beta concert na ya ING asangisa ki ba chroniqueur na yenyoso alobi bo banda ko bo finga ka batu te bo tika ko finga batu ti lelo batu baidi bajata bayebike pona kufinga eza moyen na bango principal ya kokomunike yango bomonaka na niveau ya poto bapesa Jael Show ba garde corps ba takotambola kana ye po abeta mate ba Alexi wechi bazalaki na bagarde soki boyeba kiki bango bazofinga te pourquoi bazalaki na liberté ya kotambola te boyebaki deja ke baza na autorité na bino, baza na protection na bino, kofinga wana ezalaki eloko bino bozeye kolinga. Sika lelo bokomi komona ke, retour ezozonga na ndenge ya mabe. Retour oyo batu bakomi kozongisa na kombo ya Fally, bokomi kobanga ke ezobebisa reputation ya Fally. Yango lelo nani edi batata azongi pona kosala emission wana. E pi bokende na muzindo ya makambo oyo bandeko. Bokende na muzindo. Fally Ipupa di cap la merveille aoti ko leka na émission ko luka ko senga na ba fani na ye ba pesa date ba pesa ye ba place oyo ko betela concert na ye avant a pumbwa pona ba concert na ye ya libanda. Depuis quand Fally a senga batu ba place depuis quand bino bosi boyoka Fally za ko tuna batu bo pesa nga place ou bo pesa nga date asala yango te mais ko sala ngo 2 jours avant concert ya Eritio Atanabe eloko wana eza na sens ebele mais bino bokuzaye ko comprendre yango te pourquoi Fally aika kana 2 jours avant concert ya Eritio Atanabe n'est-ce pas que Fally Ipupa ndenge botoye biye ndenge structure ya effectivement tambolaka bazalaka wana pona koboma actualité ya bato bazalaka wana pona ko distraire bato bazalaka wana pona ko détourner bato na ba actualité bazwa ka ba actualité mais ndenge bango ba monaki makambo za ko tambola communication nyoso ya Fally bazalaki ko kokate ndenge ya ko contrecarrer Eritio Atanabe ba mekaki mwa nyoso po ba bloquer et faire égola na ba actualité ne pe a yuarena ba ko kakite yango bo monisika la seul moyen ba si ba bimisi ba batayon nyoso babimisi ba Bev, babimisi ba Jael Show, babimisi ba soki ba Alexi, bango tu ba leki na télévision, ba sali ba émission, ezala ba Thierry Mombaya, bango tu ba idor, ba sali émission, pona kolakisa ke fere, Eritio kutu azaboye, fere azakutu nenge wana, ba sali mwanyo sume, ba spiritas, na ba golwa, bango tu ba zalaki fokalize na ba evenema na bango, ba golwa ba zaki wana pona kosomba ba biye, ba spiritas ba zaki wana pe pona kosomba ba biye na bango. Pona ko disere batu sika bota la nenge bango bazalaka soki ba monike ba echouer na likambo nyoso Fally fo toujours abima mutu ya suka Fally a yesika na makambo ya date Fally aina makambo ya kosenga mukola ko beta concert depuis kan azout na otiko tuna meme question ana bolu ke langa be miso oyo Fally atuna ka batu place okende ko beta botu na nano Fally ye moko awa zokende ko beta na lile nani mutu apesa ki place wana. Est-ce que babawaru batu batinda ki Fally ake nekobeta na lile? Awa Fally azo kende na tourne soki ya Europe, ya Etats-Unis na Canada. Babawaru nini bayebisa ki Fally ake nekobeta kuna? Mutu te?
Mais yo moko ozwa ki initiative wana. Alors, tika ko distraire ba tufali, to yebi ke actualité oyo, fe eritwa tanabe sa azo sala. Ba actualité na ye ya la scène musicale, es ifala ki bino boya ko boma yango. Boye ba ki bien ke eritwa nanu, eloka liboso asali pona ko kase makambu ya fe ya fali pupa. Bino bota la bozota la ngwa likolo likolo. Eloka sali ya grave oyo bango bakana kite, bango bakanisa ki chef na bango. Azana kapasite ya ko bloke ba visa. Baloba ki bango so balobi wou. Bako anile ba visa ya batu. Balobi so ki bango balobi ah. Nde bako pesa ka batu ba visa. Me ba moni ke eritye akei na makamu na bango te. Eritye azui ba visa koleka bango moko. 60 visa azui koleka bango tu. E pui baloba ki mani ki ya okende poto te. Bino ba place bo souk bo souke la ko benga kabatu. Ba place bo mona kake awande toza na souka ya ba chef. Me eritye apele na emo koube mi bale. E debloke ba menoir na bino mani kaza na poto. Apele ya eritye e debloke makambu na bino nyoso yemo kwa ziba visa. Me sika eloko wana e fali ya monike. Nani? Eritye, place on gana bloke, fere kuta kokite, meya koki, alekisi kana rezo soso ko bana ko distraire batu na makambu na ye, yaba concert. E loko ba concert kutu egozala na impact ete, egozala na ba efe ama ya minene ete, yango sika amemeli biso na rezo soso. Yango na sala ke emission na bi, fali pou pasali sorti raté. Parce que mutu ya normal, date, ozo tia conseil na yo da zen mwa, yo moko oza na place te, da zen mwa, nanu batuna yo ba deside te, donc, so ki ba deside, oko tika la na 3 semaine, na kati ya 3 semaine wana, ifo, sika oba na osa la publicité, olu kisa ba place ba billet, osa la makambwa na nyoso, fale oko kango na neng, ako kokango, ko lu kisa sécurité ya sécurité ya concert, ya zana kapasite osa la ngo da 3 semaine, bota la ndenge, asalaki, pona ko lu kisa pe actualité, mais malgré ba makambwa na, actualité a fali, eza ko lala toujours, malgré ba bilobe la wana, malgré sorti na ye moko, actualité eza toujours ya ko lala, ezo kende pa ite, ba vérité ya ngo wana, et loko fali alingaka ba lobela kaka ye makamu nyoso ezala kaka ye ezala kaka ye ediba jata meki ediba jata lelonde ediba jata komikolo ba finge la eba ba finga ba mezisete pourquoi botangi kombote boyebi kombe eske letre bozana letre oza la bilobela kaka bilobela letre nini bobimisi oya kolakisake mutu oyo na oyo na oyo parce que letre wane kotika la tozala nango nanu na ndenge ya logique. So ki fali boza batu ya logique. Boyebi deja ki batu ba finga ka ba musicien. Na kombo ya fali. Boyebi yango bien. E pi boyebi batu oye ba finga ka na kombo ya fali. Boyebi yango. Pourquoi boza ko denose bangote? Pourquoi boza denose bangote? Donc bondimi oye so ba finga ki. Donc a partir ya lelonde ba finga te. Donc oba si ba finga ki ba finga eza normal. Olye bo bandana nou na discipline. Bolo ba moutu nyo so ya finga ki. Eritye. Eza la fere. Eza la inosbi. Eza la kofiolo mide. Batu wana nyo so a partir ya lelo. Tolingi bango na mouvement na biso te. Toboyi bango na communication na biso. Loba yango so koza mobali. Botika bo ko distraire batu. La vraie sortie médiatique ya Edi Badiata ezalaki koya ko dénoncer suspension indéfinie indéterminée ya batu lokola ba Alexi ba Jael Show batu nyoso oyebi ke ba finga ka baza ko dénigrer misala batu misusu soki bosali likambo wana je vous assure que bokomona fali akomata imagine toi soki babandi ko boboy ko finga batu. Bokomi ko lobela bolamu ya ba eritia ba feri ya ba inosbi ya ba kofiolo mide. Batu nyoso ba finga ka fali. Bakomi pe ko loba bolamu ya fali pupa. Boyebi kombe de fwa fali ya ko sukola kombo na ye. Mama kamune o kende bien. Bozo ye ba yangote. Me ozo leka a kalite de ki. Ko loba ki batu ba tika ko loba ango. So ki ba sali boko kanga bango boko bloke bango. Banda ko bimisa ba kombo nanu. Parce que ba o ba finga ba fali ba nani ba o ba finga ba feri ba ericho tanabe ba za ko finga na banzoto na bango ba finga ba mama na bango boyeba ki yango bo pesa bango
sécurité. Soki bazalaki bato ya kofinga te, pourquoi bopesaki bango sécurité wana? Soki boyebaki bazo sala makambo ya bien, pourquoi botia bopesaki bango sécurité? C'est parce que déjà oyebaki ke bato wana bazo finga, baza a danger. Alors il faut botia sécurité pona kosunga bango. Problème ya Fally na lobakango toujours. Fally c'était bon chanteur, bon musicien na biso. Mais au moins bango moko bakomi ko mona biloko eza ko boma Fally. Obiso toza ko dénoncer ya plus de 2 ans toza ko dénoncer que Fally musique na ezo kende bien, mais place ko boma ata so zoyemba bien. Ba makambu oyo batu baza ko tia na nzela na yo. Makambu wana e ko mema yo place ya mabe. Lelo bakomi ko mona ngo na retard. Lelo bokomi ko mona ngo avec les moko ba retard. E boza ko finga biso, boza ko dédaigner biso, boza tinda batu ba benga biso ba menacer biso. Lelo bokomi ko pesa biso raison et dit. Lelo bokomi ko pesa biso raison et dit. Sika lobela pe mwasi na yo et dit badjata. Lobela pe mwasi na yo nana buduga. Ye bisa ye atake mama aza mukolo. Mama ya ajwana ba emisu azo sala. Muto akenda classe. Ye peza ko nike vi na ye. Soki lelo ba clash ba musicien Fally et Sili akokoma abanda kolobela nani parce que yaza ko vivre na ba clash ya Fally na ba koti koti ba fere ere boza ko finga fere gola kabaseli mwasi na yo ye moko azako yamba batu na plateau na ye ko ba confirmer ba confirmer ba insister Sili kambuana mwasi na yo eske yepe aza parmi batu baza ko finga batu. Soki edi badiata bozana ba personne per, ba personne privée na Fally bozana ba bozana ba personne ba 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 rando personnel na ba na ba feri bosangisi bino bosangisa yango botinda batu ba na kofinga ba feri ba heritier sika batu oyo baza ko sala défense légitime pona ko défendre ba musicien na bango sika ekomi ko sala bino pasi. Au moins ndenge esala kapasi, au moins ndenge eswaka. Ere boza kufinga Fally, boza kufinga Fery, boza kufinga Koffi Olomide. Koffi Olomide edi badjata zalana no mutu. Boza kufinga Koffi Olomide. Edi badjata mutu pena apesa bino vi, asala bino, apesa bino pena opportunité na vi. Un Koffi Olomide bozo finga ye. De lo bokomi komona ke ezo simba te. Bozo mona ke bokende ki musika. De lo bokomi komona ke bosala ki pena mabe makasi. Me eritye alakisi bino ke bino bozana force te. Konsene a li boso a debloke bino ba menwa da longoli ango na nzela aye akangi ba paspo ba visa na ye. Bo moni force. Force yango wana. Sika Katia wenge na quartier la te bokomi match nil. Fally ale abeta ki wenge kote ba visa. Eritier aye kolongola eloko wana bokomi match nil kote ba visa. Fally abeta ki bobeta ki wenge kote stade. Fere kolongola eloko wana boza ndenge moko boleki mutute. Na minicho sika bobeti yu arena. Wenge pe babe bazo beta yu arena sikabino bokomi na nyongo ya kobeta double depuis parce que depuis via wenge abeta double abeta 3 fois 3 jours coupe intercontinental sikabino pe bobeta double arena sika wenge zo le kabino bobeta pe double arena parce que la scène musicale za sale o ba kongole ba beta te wenge ba beti yango eloko ya Adidas arena wenge ba beti yango yu arena wenge bazo ya kobeta. Année prochaine, Accor Arena ya Bercy, Eritier zo ya kobeta yango. Donc attention, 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 makambo zo baluka. Bo comprendre que lobby na bino et komi sabino et matisabino ma pekate. Parce que mieux vaut tard que jamais. Mieux vaut tard que jamais na makambo ya musique. Bino bo kanisa ki boza ba les premiers. Mais lelo faire la exhibition ki epe aza les premiers na ba Adidas Arena. Aza les premiers na ba Genève Arena. Bozo mona. Attention, lelo Eritier pe a comme les premiers na la Seine Arena. Fabregas les premiers na Casino de Paris. Attention. Oya ko se prendre l'émission. Encore une fois, ba commentaire, ba j'aime et ko sala bien makasi. Ngam tu na bino Gilmas.
On se voit à très bientôt dans la émission Moussous. Bye.